Vous êtes béni. Na lingina ifa ok action de grâce na yo e komi na mutema ya zambe. E eba na koganga po na yo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. E na lobby attaque prophète bon appétit au Congo. Na lingi batu nyoso. Oyo bazana kimona misu na bango banda kotelema na seya